Namela masuba na référence te ya mama te bamasuba bato banda na référence. Témoignage ebandaki kuna, témoignage ebandaki kuna. Attends, masuba mpe eza kisi. Yo naomela masuba te mpona yo masuba na mo tokenda na référence. Ngai banda kokende kuna parce que na petit ya Bokul, mare na nga Sagi. Tokendaka na bavie na nga, bapapsoni Zebonga, bato ebele. Bono ozalaki na basankara? Te, Sankara nga totambola na bango te. Oyebi bien ke na makambo ya baeglise, lokuta mpe ekota trop. Ngai ntango naokota référence, nabandaki komela. Tosombi Sky, tosombi Coca, totelemi, tozobaye kosuba. Ngai moko na kokende, nasubi na toilette te. Ngai na banda kokota na je donne mon argent ou bien bavie basombi. Tokenda mpe na niongo te. Ya déjà batikala mpe na baniongo mponi balobeli niongo te. Baye olobaka makambo kaka oyo bato bamelani et voilà. Ah, c'est ça. Ouais, Soso Magistrat. Soso Magistrat, mais ezalaka, c'est pas la chanson, c'est pas affaire rigola. Non, c'est ma chanson. Ferre nde moto asalaki ya balusa barole, akenda kokomaki Sele Ferre fit. Seleo, c'est du vol. Soki otiango na Facebook na yo, esenga yo badroit que t'as pas les droits. C'est anormal. T'as vu comment le problème commence avec les musiciens congolais? Mwa similarité eza entre cachet na mwa makambo yango ndenge ekendeli, po soki ezalaki cachet te, ta mosusu artiste anga bokokabola mbongo bino mibale. Wapi na nzembo? Wewe. Na ndeni? Ndenge esama bongo te. Te, ngamu nateki nzembo na nga. Parce que la chanson t'appartenait. Oui. Ok. Projet eza ya Ferre. Chanson ya Seleo. Ouais, nzembo ya Kombi Kombi ebeta bamillion de vues. Il fallaki kofaire face na fléau wana oyo balingaki batiake basongolo bapakala nde bakosala bamillion de vues. Atalaka akosango bamasa mosusu aujourd'hui bakoma fatigue ya baatalaka, akobimisa boye 20 vues, abimisa boye 300 vues, alembi na ya tiki. C'est-à-dire que système oyo baobangisa bango ke ngai na danger, ngai nasala bamillion de vues, mais soki bakomi na France na salle ya 13 000, mpo tondisa 13 000, problème. Mais yo soki otali baabonné na wana ba 45 millions de bato, obetaka bamilliard de vues. Siko biso to na miso ya komona, tomonaki oh, bana mai baintimide bana mai mosusu. Nga na boma système ebele ya baconfusion na bainternet. Bato balingi babebisa bacrane na bagene nde omona bagene ebele wana, surtout génération oyo ezoya na nsima na biso. Ils sont pas forts. Pourquoi? Parce que bapesa bango barêve moko boye neti songolo pakala aza danger po batikeli bamasta terrain. Bamasta bango kaka rancune, bango kaka baza danger e bafiki bakozonga na terrain, biso tokokɔta na terrain. Bongo Lelo oyo omoi mpe Fally mpe araté baconcert na ye. C'est normal. Donc soki moto atie badate, araté, ekozala yango mpe normal. Papa, musique ya Congo makiona ekotaki trop. Yango moni ekomobetela bango boye mbunda eyaka bongo na musique ya Congo, parce que ebele babeta musique na inconscience, ebele babeta musique na ndenge ke botindiki botindiki botindi. Ntango akomi changele bino esprit, baleki na biso ozomona mingi mingi bayobebisa musique, bakanisa neti koboya eza esprit. Neti na otala petit na nga Robino, makambo na ye na Fabrigas, akokotisa nga mpo ayoka kino nayaki na studio na Fabrigas. Kende ko osele yo, moi je t'ai invité à Fabrigas, eya problème te. Ye nde moto ezobeba mpo ndako ya mwasi avandaka oye. Biso toya na ndula ya Congo, tofaire face na bavie na biso et puis toleki, totelemi. Génération na bango qui fait la fierté, baya kokosa kaka baza na génération ya Fabrigas, bango tour. Mais eloko ezosala mpasi yango wana, comment yo ozondima yango, bango baoboya yango? Bakoboya nini? Fabrigas aza guide na bango te, baboyi yango. Papa. Fabrice aza guide na bango. Petit bazosala kaka copie, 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 copie. Yo ovanda na télévision, oloba na sele, on dirait camarade na yo. Moto asali bapluie na babotan jusqu'aujourd'hui, ayali petit na nga. Sentiment ndaka mwasi, miziki nini osali, otekaka nkuyu, osomba pale wana, oteki nini? Kaluji number one, Ndombolo. Sele yo number one, koyimbi ko kotiko. Ye nini? Na mutu ne bill ba na eloko nini? Omemaka moko sikoyo yango okoti na ye, obakisi na Parce que ye mutu atindaki bill. Donc ti asalaki basortie, mais asalaki biloko na bill, mutu atindaka ye. Soki bameli bashisha na bango, yaya, yo ozomona te ke sele o wana fotake ye, ye babenge yaya zelo komona ngai fo nasala kaka boye. Gendarmerie natika kozala na comportement obila otinda ye wana, esala ye bien te. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuhe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de mission diplomatique ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez de partout où vous êtes, nous vous aimons tellement, tolingaka bino mingi. Et puis là, on est là pour vous servir, pour vous donner des vraies informations par rapport à la culture congolaise, par rapport à la musique congolaise, comme toujours. Et là, tozongeli bino lisusu une fois de plus pour nous recevoir information, il y a oyo ezali musique congolaise. Et là, toyebi que artiste ebele bazali ko émerger, artiste ebele bazali ko tia ba date par rapport à la production na bango. Mais aussi c'est là où bazali jusque là na kati ya studio pour nous repesa ba programme, il y a ba makambo na bango, mais mingi mingi pour na mokona lelo, nous allons recevoir pour vous Celeo Scram Papa Mapasa. C'est avec lui qu'on va échanger à ce jour pour na kobeta masolo ya ba projet na ye concernant aussi l'album oyo déjà zali kobongisa, surtout pour na bandeko balingaka la bonne musique. Et avec Celeo Scram bakoyoka penza ba mélodie ya kitoko, ba chanson ya kitoko, ezali soso magistrat makambo eza ebele oyo faut ko promouvoir parce que l'artiste azali ko œuvrer jusque là et ti lelo pa kosala makambo ya minene ezali komona na musique congolaise nde tokotambola bongo. Il est là avec nous, Celeo Scram Mister Poutine, oyo tozali na kati ya émission ya biso ya mokolo lelo. Bonjour Celeo Scram. Ouais, bonjour mon frère. Bon séjour à Kinshasa. Ouais, merci. Bonne santé, makambo ezokende. Non, santé ça va depuis je suis arrivé depuis le 21, je crois, le 21 septembre. Ok. Le 21 septembre, non pas le 21 septembre, je crois novembre, je me rappelle plus. Ok. En gros, je fais déjà un mois, dans quelques jours, et voilà. Et tout ça, on a bien, on a tout les cas bien, mais ça, on a eu ça là. Déjà, tout ça, les génériques, mais balai. Et puis, tout ça, déjà, bah, 7 ou 5 rumba. Ok. Et je crois que dans en gros, un des 4, on peut commencer le clip. Et le clip, non, tout aussi grand générique parce que tout ça, générique, moi, à moto, oyo, tout misé nango. Et bah, doit robina, bah, au CP là, mais ça les a mal bien. C'est le Scram, pourquoi des génériques? Et des génériques parce que. Et bon, pourquoi pas autour d'un baron bébélé? Il y a générique autour de nous, il y a un talent. Non, non, on a vu que ça talent, mais déjà deux, c'est aussi trop. Parce que tant que ça, on a pour dans le cadre de la festivité, au niveau c'est ça, Il faut que c'est ça, mon qui, mbala mon corps. Bah, on a besoin de c'est on a besoin de casser les hauts. Ok. Bah, on casser les hauts, là. Il faut aussi que ça, maman a plaisir. Ok. Il y a un moment où tout bon, c'est un des génériques. Il y a moto, donc ça dit que tout bandi, Kitambo, Bumbu, Selembao. Toke toleki sana, toke ba, ba, mbinza, mbinza tokoti ba Congo, ba Congo toke tina suka. Dans otamboli pena banzela Ye, nyonso. na tamboli ma donc ki Congo, ki Yanji, ki Mbala, ki Teke, tout eza na kati. Et nyonso ezaka ba cri ya sika to ozwi ntango actualiser pe ba oyo ezalaki déjà makambo esi esala. Non, ba cri nyonso eza ya sika. Ok. Mais tu épinglé un peu moi nini, sur na bibumbu ezaki Oyoka mwa bambonda loningisa na kati, bambonda loningisa na kati, et voilà. Bakota baselemba mpe wana bakongo. Baselemba, ongiringiri, bumbu, donc bambonda loningisa, omona ba 12 balles, donc tokoti na kati. Ouais. Voilà, Mr Poutine, mais déjà par rapport à projet, je pense que tokoloba tokomi déjà na combien de pourcents avant sortie? Oh, tokoza na 45. 45. 45, mais eza déjà presque, il y a déjà presque. Et bapesa biso temps, bapesa biso chance. Comme d'habitude, nous, on fatigue pas. Oyo tosalaka ya boulot et voilà. Voilà, mais déjà so tobeti masolo ya baprojet, je pense qu'avec après projet ezalaka eloko elandaka, ezalaka promotion. Déjà prévoir nini mpona likambo etali marketing to mpe évolution to mpe kopromouvoir baprojet oyo ekobima wana? Non, marketing déjà un na réseaux sociaux na nga oyo eza très suivi. Tobana nango après batélévision, après batélévision tokuta na bainternet. Toyebi ke la plupart du bamaster oyo bana bainternet, bawilbi Kayembe, sont mes potes, sont mes frères, sont mes petits. Bandombolino baza wana, bakotya biso poids. Ba ba actidinet baza wana, bakotya biso poids. Bamiki nyema bakotya biso poids. Bato ebele bakotya biso poids, et moyennant quelque chose quand même, pas que gratuit, il faut te booster la promo. Mais eloko mosusu etindika biso na promo ezali medley oyo na osala. C'est-à-dire, j'ai essayé d'arranger nzembo toyemba na bina filet, nzembo toyemba na Ferre, nzembo toyemba na Héritier, nzembo toyemba na vie malage, na nzembo moko lisusu nayembanga moko. Tosangisi yango mpona kofaire annoncer bato ke mosala ezoya. Omoi ntango tokobimisa yango na kati wana, toza na tokotya bango loboko na tolo. Publicité ezotambola na internet et puis voilà, mwa bastratégie to wana yango yango. Mais eloko mpe ezotike nga plus ezali par rapport ya kopesa album nkombo "Kotia loboko na tolo". Pourquoi seulement "Kotia loboko na tolo"? Kotia loboko na tolo parce que au moins na musique ya Congo, il y a trop des incompris, il y a trop de il y a trop de malfrats, il y a trop de gens oyo balingi te baninga baleki, bandeko baévoluer. Et nous, on est là. Tu sais que bientôt on avait, et pas longtemps, pas longtemps, toi qui na ba moi ba désagrément, bon, avec Bina Filé. Bina Filé, ouais. Mais les gens baza surpris comment tokutani, tosali boulot. Nga nalobaka yango bien ke misala oyo tosalaka eza boulot noble. Bakanda ya makasi tokozalaka nango te. Bina Filé asandaki lésé. Par rapport ya conseil na yo? Conseil ya conseil napesaki ye nga loko eza conseil. Namonaki no, bon, peut-être amonaki no, il fallait napesa yango en face, nakopesa na télévision. E natalaki na bina ayaya, nakokende na ye mpe likolo te, malgré mwa bagrimace moko ya mike mike ezalaki na ndenge ye alobaki na nga. Après un jour nafazaki noka telefone eleli. Non, nayokaki telefone na ye te, ya ye ebengi nga liboso. Après naye omona napongi Masidi, Masidi aye kobouge nga e Masidi ayobenga lata kaka: "Ah, ya Serge, ndenge nini?" "Bien." Wana nani? "Ah, file comment?" Tosoli na ye calme: "Ah yaya, tokutana, tolukana." Mais tokutanaki te. Mais lalalala, na tobenga ye comme ayebaki nalanga na problème te na ya na nga. Asaini aye, tosali boulot calme. Je crois que bozalaki. Oui, oui. Omoni ke tosali boulot calme. Musique ya Congo faut kende bongo. On peut pas avoir des rancunes bêtes oyo ekomema musique na biso toujours dans la merde. C'est ça. Les musiciens congolais bapréféraka baza na rancune éternelle. Oh, bavariso mpe ondiri bato bango olataka mingi na kine. Tala jeune wana kuna, epa alati yango. Eotambola. Iko namona banzele bango olata yango banini. Eza annonce mpe ya album na biso. Tokotya bango loboko na tolo mpo bamayo tokolata. Omona Donald Trump mpe alataki yango. Et voilà, donc ça dit que la plupart bastar babeta yango mikolo yango. Toannonce yango bana États-Unis mpe baosepela mpo kuna mpe eza neti troisième mboka na nga, mais troisième ville na nga, mais ya New York. Bon, nalinga nazonga musique ya Congo. Bato ebele bakokanisa soki asimbi 100 000 ou asimbi 700 000, amoni que pour lui ça suffit, ça y est, je crains personne et voilà. Or tokolingana, tokosalisana ndenge biso tokaka na molimo kosalisa baninga na bapromo na banini et voilà. Mais tolingaka te makambo ya barancune elata musique ya Congo. C'est ça. Mais lelo rancune elati musique ya Congo, bato bamona na bango mosika te, bamona kaka nakomi na succès, nakoboya motu songolo, nakoboya vieux qui croyait que vieux Reddy a remplir Bataclan. Lobi soki abeti Olympia, par Olympia. exemple. Ouais. Après qui Zénith, après pas Bercy. Yango bana mai oyo baokumba yenda mikolo oyo, il faut basala très attention na ba rancune bête. Et puis prolonger. Donc cela veut dire que ça sous loyauté mais comme déloyal. Eh, comme déloyal, c'est-à-dire que pourrait bana basi akofinga ye, bakoswana, mais lokola bana batolo, bana Balthazar, comprendre, lokola bana Balthazar, donc c'est-à-dire que mpona bango mwasi nde aza important ke mobali. Nga nasepeli na démarche aleki na nga file. Moi je suis un noko, j'ai appelé mon jeune frère. Et j'ai dit: filet, comment, qu'est-ce qu'on peut faire? On a fait les sons, on peut pas abi vieux nakei ko makambo babengi nga wa, donc na direct lobi tosala yango, aye tosali et puis voilà. Parce qu'il y a d'autres personnes qui pensaient même que non, esalamaki sous médiation ya motu X to songolo po basaki boyokana leki na yo. Non, nga nabengi bina filet. Déjà manager na ye, papa Prince, papa Prince Matundu, azalaka na France déjà. Nga aka na France, boutique na ye ezalaka na Masi, nga aka na Masi, place oyo nga nakenda kosomba biloko na Masi, nakutana na manager na ye. Vie na nga, mes condoléances, nani, vie na ngai kolo idéologie, bon, ekoya. Oyebi ke tokutanaka, todéveloppaka tout le temps. Ah vie, nga mpe natongaka mpe filet epai ya manager de te. Omoni filet mikolo il faut akende yango boye, omoni boye boye, omoni tokende topesa ate mikolo oyo. Ah, tala kutu nani, tala ye, faut akende yango ma genre genre. C'est ça. Eza bongo, nabomaka ye te, mais tokozaka soki tokoze makambo na ye. E ntango nabengaki fila, ye ayembi, voilà. Musique ya mingi eza rancune oyo eye lelo. Tomona tomona JB na Wera. JB na Wera baza na baka na bamama na engombi momo akende Kinshasa na bafamille na Congo ekabwana. Oyo mamake moluba moto awera. Ya JB. Mumba, te, moluba moto awera. Mumbala moto ya JB. Esali mpe na boye. Esalama boye Congo. Mais lelo bavie bayokana et puis mikolo baocompose kokende obeta na mikili, baconquérir po batikeli bamaster terrain. Bamaster bango kaka rancune, bango kaka baza danger e bavie bakozonga na terrain, biso tokokota na terrain et voilà. Voilà, c'est le Sam Poutine. Déjà, avant de sortir album, olobi toro, il y a liboso non relancé ça medley wana. Bah ouais, medley, bah, Medley bah, wana medley, déjà ouais. entre d'ailleurs Non, featuring collaboration. Medley te. Medley. Medley. C'est ça que je dis. Nabi est medley. Ah. C'est ça, ouais. Donc na Bina Filet, également na Ferre Gola, aussi avec Héritier Watanabe. Mais ce que déjà Bina Filet yebo sali clip. Et comment on procéder pour na bande comme sous batika les Ferre Gola, Héritier Watanabe? Bah vie tout ça depuis na vie, il y a vie malage. VV mélange aussi. Bon, bande comme sous sous ba été. Tocha ba tocha ba tocha machette, tocha ciseaux, tocha verre ya masanga, tocha voilà. Vous pensez pas Montage. que vous avez la propreté? Hein? Vous avez la propreté? Te, ezala propre, ezala propre. Moto ayete na clip na yo, otie machette, otie. Ekozala propre. Ya problème te. Ezala propre. C'est Oscar. Bah oui. Mais pourquoi pas ndenge kaka procéder na makambo ya bina filo, procéder mpe na bakombo oyo totikali nango? Te, ah. Bakamwana bakamwana ya lisusu te. C'est du business, hein? C'est du business, business ya business, amitié amitié. Le problème est que les artistes congolais bana problème ya comprendre business, bana problème ya comprendre amitié, bana problème ya comprendre la musique. Okay. C'est ça le problème. Voilà. Soki na nayambi mingi mingi Mr Poutine, parce que je pense que même nga moko na nzela ba réseaux sociaux na nga, des fois je fais des tweets et tout comme ça, j'écris des fois. Na bandaki kodéplorer comportement moko ya communauté congolaise, non seulement communauté congolaise, mais mingi mingi la culture congolaise. Pourquoi je dis ça? Parce que j'ai suivi une fois nauti omona de Bordeaux Likufa comme ça, qui vient de sortir une chanson plutôt. Mais soki otali na chanson na ye wana, ressenti la solidarité culturelle côté ivoirienne. Omoni bango tout, na bajournaliste, na bamusicien, na basportif, bato nyonso baza na nkombo, bazwi te kotia ndeko na bango mpo aosala bamillion de vues na écart ya baheures. Mais pourquoi pas babiloko wana torevivre yango na kati ya communauté congolaise? Mais banani basala yango? Bamasa na biso, bandeko na biso, baya na biso, baya bato ya baséparation. C'est pour cela ngai atalaku ntina beta bamillion de vues. Il falaki kokota, kotravailler, kobosser. Omoni nzembo Nzambi Nzamba ebeta bamillion de vues, nzembo ya Kombe Kombe ebeta bamillion de vues. Il falaki kofaire face na fléau wana oyo balingaki batiake basongolo bapakala nde bakosala bamillion de vues. Atalaka akosango bamasa mosusu aujourd'hui bakoma fatigué ya baatalaka, akobimisa boye 20 vues, abimisa boye 300 vues, alembi na ya tiki. Parce que tellement que biso to bamama na baguerrier, ochanter yaka kovanda oyoka, oyo atala koyaka oguitariste okoyoka. En gros, il y a des artistes qui sont fatigués dans le système. Nga nasalaka toujours performance e ezala wuluwulu te, ezala toujours ya kokemba. Mpona nini? Na baalbum na nga ndeti nde eza boye awa, naye kaka mpona yemba, parce que na Kinshasa namonaka ke ntango naoyemba, Shad aza wana, Juju Dicon aza wana, baopesanga banuance. Naomonaki na mikili ezalaka nakei, tokomi koarranger babiloko mwa mike mike avec ingénieur Vincent, avec mondele mosusu totravaillaka na Saint-Denis aussi, Moloka Tondi alakisanga. Après tozwi album, totie na marché, tobimisi, voilà. Tokovanda te, tozala na molimo ya kotala baconnerie oyo la plupart des artistes baosa. La plupart des bamusiciens sont fatigués na système ya lelo. Cela veut dire? C'est-à-dire que système oyo baobangisa bango ke ngai na danger, ngai nasala bamillion de vues. Mais soki bakomi na France, na salle ya 13 000, mpo tondisa 13 000, problème. Mais yo soki otali baabonné na wana ba 45 millions de bato, obetaka bamilliard de vues. Siko biso to na miso ya komona, tomonaki oh, bana mai baintimider bana mai mosusu. Naya pa nakota bango iboka, nabeta bamillion. Pourquoi mpe Apocalypse? Pourquoi mpe CNN te? Pourquoi mpe bandeko ebele baartiste te, babrigade, banani, tutututu, voilà. Musique ya Congo, il faut tolongola père. La plupart des artistes, il faut tolongola mpe molimo oyo ya kobomaka bomaka bomaka bomaka. Si vous avez un problème avec quelqu'un, affrontez, parle avec lui et puis bozwa solution. Lelo musique ya Congo ekoma musique moko komona petit moko ya 17 ans akoti na Facebook, baka bandi kofinga mpo baleader na bango bainstruisa bango bongo. Leader akotinda fanatique? Bah oui, ah. Ça se passe aussi? Bah oui, tala, biso tocréa kolinga bapeti mosusu na ndenge ya lokuta mpo toyebaka mayele na ye. Ntango oyebi mayele te, fi omoni biso dimanche, soki omoni tokomokuma na nini, soki omoni weekend, tokoki kokoma na majuscule, c'est que moto intel, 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 intel. Omoni vendredi, soki ekomi minuscule, eza boye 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 boye. Omoni lundi, soki toactive yango ma te, la plupart de bato baa na misala. Nga na boma système ebele ya baconfusion na bainternet. Bato balinga babebisa bacrane na bagene nde omona bagene ebele wana, surtout génération oyo ezoya na nsima na biso. Ils sont pas forts, pourquoi? Parce que bapesa bango barêve moko boye neti songolo pakala aza danger. Est ce que oyebi ke bapapa oyo baba réunir, bapididi mpe basitu mpe banda oréunir, banda oyoka mpe babokulu, mais tellement ke Congolais amonaka kaka ke Amérique eyebi mboka na biso te, na système batya babangaka bango. Nani akoki kondima keno Mamoudou Gassama mpo kaka asovaka mwana moko na France, mais akenda mpe azwa award? C'est ça problème oyo tokana na musique ya Congo. Tomindimaka te, tondimaka te. Neti ngani na boye, bacréelanga bamakambo moi te. Mikolo bato créele nga o na mila masuba na référence te ya mama te, bamasuba bato banda na référence. Témoignage ebandaki kuna, témoignage ebandaki kuna. Attends, masuba mpe eza kisi. Yo na omela masuba te mpona yo masuba na mo omibika. Ya ntongo makasi wana. Eza mpe kisi. Mais yo babi bino omelaki yango inconsciemment? Inconsciemment te, papa. Tokenda na référence, ngai banda kokende kuna parce que na petit ya Bokul, mare na nga Sagi. Tokendaka na bafille na nga, bapapsoni Zebonga, bato ebele. Bono ozami na basankara? Te, Sankara na bango te. Ngaki na bagensi te la, bavictor Aristote, banani, et puis voilà, toyi wana bagrand noko, bavieux, topemi, on boit, on boit, et puis voilà. Ata tomela, ata tomela te, aujourd'hui on vit normal, calmement, on manque rien. Voyage tosalaka, kolia toliaka, Nzambe azopesa biso souffle vie, et voilà. Et témoignage wana, ça t'a pas dérangé? Déranger kaka ndenge nini? Oyoka moto amela masuba ya yo te, me ya moto Nalobi ye mosusu. Papa, oyebi bien ke na makambo ya baéglise, lokuta mpe ekota trop. Ngai ntango naokota référence, nabandaki komela. Tosombi Sky, tosombi Coca, totelemi, tozobaye kosuba. Ngai moko na kokende, nasubi na toilette. Ekobongwana ndenge nini? Wana eza bapratique moko mystique. Hey, bapratique mystique wana ezaka lokuta, yaka lokuta, papa. Biso osali succès awa na mboka oyo, ti lelo tozobeta, bazoyoka. Ça fait ba 20 et quelques, ba 20 et quelques bana, mwa bana nga liboso, bankolivi na andi, lelo bakokisi combien? 24 ans. Toza kaka na ligne ka ya succès likolo na se. Biloko wana nyonso eza bafaux témoignage, et voilà. Moi, je peux pas avoir perdu ça. Nakoya te keno navanda bono te. Ngai na banda okota na, je donne mon argent ou bien bavieux basombi, tokenda mpe na niongo te. Ya déjà batikala mpe na baniongo mponi balobeli niongo te, baye olobaka makambo kaka oyo bato bamelani, et voilà. Kolandaka biloko wana te, c'est pour faire peur aux gens. Aujourd'hui, est ce que oyebi ke awa epa Fredi Ndongala, les Irlandais bakondima na bango, batya na bango motu moko abelaka aleluya amen likolo awa? Me nga soki na répété, okomona ma motu moko auti na chambre, alobi nini nini, ah, aodérange nga. Mais soki moto abandi eh, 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 aloba te. Musique ya Congo, il fallait ezala détruit par des faux témoignages, par des faux pasteurs, par des pasteurs, pour que bango ba oyebi yango bien ke kala eyalaki na triomphal wana. Bamusicien baya kobeta bandule wana, bapasteur mpe baya kosala mpe banini wana, omoni, bacroisade banini. Mais bayebi ke stade Martyr wana, ntango Vita na Imana ebeta, balobaka kisi, me bayaka kobeta wana mpo na nini te? Bapindolaka bamilimo oyo ezalaka wana, ube bakisi oyo bakunda wana. Et puis ezalaka stade Martyr, il paraît babomaka bato wana, bato bakufa wana. Mpo wani bapindolaka milimo wana te? Tout ça, c'est des faux et archi faux. C'est pour faire peur au bana Nzambe ya solo. Moi, je peux pas avoir peur de ça. Ntango na nda okota référence na nda baye na baye basucré bawhisky banini, voilà. Ok, voilà, mais c'est le Scram déjà. Soki natali nde tobeti masolo ya medley awa, mpo mingimingi natemi mingi na baprojet na yo moko, parce que on a réussi un musicien, oza mpe na baprojet na yo moko, fo tozwa ntango mingi sur yango. Mais ntango tobeta masolo ya medley, okobimisa chanson ya yo na Ferre Gola, olobi bilo mosusu ekozala machette, mais par rapport ya chanson ya yo na Ferre Gola, eza plutôt annoncé. Titre eza Soso Magistrat, c'est ça? Ouais, Soso Magistrat. Soso Magistrat, mais ezalaka, c'est pas la chanson, c'est pas Ferre Gola. Non, c'est ma chanson. Ferre nde moto asalaki ya balusa barole, akenda kokomaki Sele Ferre feat Celeo. C'est du vol, c'est anormal, c'est anormal, il peut jamais faire ça. Et comment soki otie yango na truc, na YouTube, na YouTube, soki otie yango na Facebook na yo, esenga yo badroit, que t'as pas les droits. C'est anormal. T'as vu comment le problème commence avec les musiciens congolais? Parce que dès le départ oyebaki te kosalama boye? Non, moi, il m'avait même demandé. Clause ezala nini? Attends, clause ezalaki toya na banzembo na biso, toyemba ndenge ezala na Langalanga Stars, ndenge bavie bozi, ndenge Wake Up ezala, et puis voilà. Toyebaki te ke noko akotiela biso ke to totie banzembo, babalusi banzembo et voilà. Mais nga etaki artiste, nde nalandela badroit na ngai ya maison mère, nakolandela badroit na ngai ya nzembo na ngai, ekozonga yanga mpo un jour ekosala succès mpe lokola Sakana Mama, lobi bana na ngai bazwa bagani nango et voilà. C'est ça le problème. Bamasa oyo baobanga, babanga na bango. Moi, je m'en tape, je dois récupérer ma chanson parce que c'est anormal. Mpona nini toye totie banzembo? Obimisi album, okokoma te ke il faut koma Celeo feat Ferre. Ndenge nazwi yango, natia yango na medley wana, nakotia yango na Facebook ou bien nakotia yango na TV, ebanda kobeta. Omona te, mais est-ce que côté administratif, omonaka Facebook, robot reconnaître kaka ke non, eza ya Ferre Gola? Kasi sasem mpe azalaka ti, oyebi te. Dans ce comprend bien, olingo okende na ndenge ya procédure ya SACEM. Bah oui, oh papa, nzembo nasala bachœur, makambo nyonso awa na Kini. Kuna tokei, nandimi te ke eleka 5 heures du temps ya studio tosala na mix na koyemba. Nandimi te eleka 5 heures du temps. Biloko tu, bachœur, makambo tu, baguitare, makambo tu, nabetisi yango awa, namema yango na Poto. Mwana mai, bor yango oyo okoyemba awa, nga na koyemba awa, oyembi yanga, nayembi awa, et puis voilà. Après, ntango baplan ebimi, ecréer ke bato tu bakozala su na noko te, moto akotuna ye aza te. Qu'est-ce qu'on va faire? Tokende na procédure là où bakatela biso makambo na baSACEM, na baSPEDIDAM, place oyo toza bamusicien. Mais est-ce que so bokomi na niveau ya SACEM eke na SACEM bapose yo question, est ce que Celeo ozwaki cachet mpona koparticiper na projet oyo? Eza projet oyo ezalaki sans cachet. Bozwa eloko te? Non, attends, eza projet ezalaki sans cachet. Mema nzembo na yo, omemi nzembo, Junior Bongongo ntango asepeliki no nayembela ye, asali nini? Aye asombi nzembo epa na nga, yango na cachet. Mwa similarité eza entre cachet na mwa makambo yango ndenge ekendeli, po soki ezalaki cachet te, ta mosusu artiste anga bokokabola mbongo bino mibale. Wapi na nzembo? Wewe. Na ndeni? Ndenge esama bongo te. Te, ngamu nateki nzembo na nga. Parce que la chanson t'appartenait. Oui. Projet eza ya Ferre. Chanson ya Celeo. Ouais, studio, c'est Ferre qui a payé parce qu'il ezalaki projet. Ah, vraiment, la vie des artistes, musiciens congolais. Mais là, c'est Léo Scram. Déjà il y a presque des noms cité na kati, mais na kati ya album ozo penser collaborer sur ba musicien mosusu? Ouais, na kati album oyo nga nasala, totya Loboko na Tolo. Non, toza na Café Room, toyembani na Angleterre. Inchallah, si Dieu le veut, nakozonga Angleterre pour que totourne na ye clip. Soki Jimmy Belao atie makambo nyonso to en marche, nakozonga mpo totourne na Café Room na Angleterre. Et nzembo mosusu na kati oyo nayembeli le sénateur Platini Luweto, na présente bacondoléance place azali, parce que tosolaki na ye lelo, aza na bamadagascar ou bien bamalawi, azozonga mpona problème ya matanga. Condoléance na jeune Luweto, famille Luweto mobimba. À part nzembo wana, nayembeli lisusu Gino Kayembe, Boutique La Cassation. Nayembeli lisusu un grand avocat de la France, maître Cissé Muntu. Donc banzembo eza ya bien ebele oyo bakosepela nango. Vraiment, bapesa biso makasi na force ka ndenge ezala, bakosepela. Voilà, c'est le Scram. Lelo soki bato babeti masolo ya Celeo Scram, là on doit reconnaître que lelo soki kombo ya Celeo eza kombo ya Celeo nde tozomona yango na banderole, c'est aussi grâce à Werrason. Grâce à Dieu, à travers Werrason. À travers Werrason. Ouais. Mais lelo déjà tobeta masolo ya comeback ya Werrason na scène européenne. Déjà ndenge bazongi na ba JB Mpiana, bakulutu bazongi, Reddy Amisi bauti kobeta concert également. Mais déjà par rapport ya concert ya bana Wenge, parce que fête ya Maison Mère eza fête ya bino nyonso, pour que Celeo azwa te koprester na kati, il faut bapesa yo invitation officiellement to okoki koya loko eza palais na bino, boza na fête oyo eza ke non, yo chambre mpe ezali na kati wana, okoki koya na ndenge na yo moko? Eza business. Business batraita yango, ndako ezali ndako, mais business eza business, amitié eza amitié. Voilà. Donc soki babengi officiellement, bapesi yo cachet na yo ndenge okobeta? Eza business. Na business, faut kotraite yango na business. Yo ndima baloye bacaméra, baloye bainstrument, boye borépéte, yo oye kaka lokola famille. Ata kuna matanga batiaka mwa cotisation mpe. Voilà. C'est le Scram Poutine. Na ndenge ya so totemi na configuration ya guerre oyo ezalaki Werrason JB Mpiana, pour certains fans de Wenge, certains fanatiques de Wenge oyo lelo balobaka ke non, na ndenge ya guerre ndenge ezalaka, il y a deux noms oyo ekombata mingi JB Mpiana. Pourquoi je dis ça? Parce que balobi na ndenge guerre ezalaka Wera JB, on dirait yo na Biki nto nde bokombataka mingi JB, parce que JB Mpiana azalaki mingi na bachanson rumba, mais Werrason plus azalaki tike mingi côté animation. Et bino animation na bino nde ekobundisa mingi côté ya JB Mpiana. Ezalaki mingi bongo, stratégie ezalaki bongo botyaka en place to ezalaka ndenge? Non, mais biso tozalaki na banzembo lokola batave Katanga, bachantal Switzerland, banini. Bon, nga moko mpe un jour mpe, tant tobetaka concert afar afar na Salvatore de la Patrie, ye moko maintenant tokokosi na téléphone bi eh petit, obiki bobiki e soki yo te na ngai nabeta bino kao. Wana JB Mpiana? Mpona yaka mabe na ndule wana. Fara fara. Nayaka mabe, nayaka mabe, nayaka mabe. Donc côté fort ya Maison Mère ezalaki mpena animation mingi mingi, toloba mpe yo? Non, Maison Mère ezalaki fort partout, mais na temps mosusu bokokende guerre, munduki mosusu ezobeta te, esengaka munduki oyo ebeta, munduki yango ezalaki ngai. Osimbaki mpena charge wana? Tina papa, nga simba charge animation ya Wenge Musique ya Maison mais pendant 10 ans. Ti oyoka na suka, avant nakende naye na ngai oyo mwana ngani ye, et puis voilà, azali Celeo, nakotikala Celeo. Bino alava na mai ya lupemba, natika babiloko wana bongo. Poutine. Te, animation eza eloko oyo faut koyeba ngo, kolinga yango. Lelo soki ozotala, la plupart ya bajeune baosala baanimation etikala mingi te. Mpo wani? Parce que Bana baanimation bakrikata krikata krikata. Ndenge nini? Krikata krikata. Yebisa krikata krikata elakisi nini? Nde barafat bana bakrikata krikata krikata bum bum so moto sipoza. Donc baoloba te en fait. Te, biso toza neti nga. Sedia bebe nzau ibanga bana e didi kinwani nzau ibanga ibana neti tutu alukamba yoyo alukamba sengula kielele engongi e angongi e kielele eta tateta utuswamini wilotele kwetima kokokokokoko imbiko ko bajeune na lelo babeta nango baanimation na belle voix, mais problème eza ke source ya inspiration eza te. Bakomaka lokola bamombonda baorchestre, ata ye na bafo animation bakotya na bango kaka wana, batie kaka neti mombonda kaka ti moto ekopela. Na biso yaki makino venture so atali abipeto voyaka na eloko ya moto yango, tozongisa bango surtout na kotia bango na loboko na tolo, bakoyoka baanimation ya moto. Mais lelo mpe na ndenge ya lelo mpe animation mpena masolo eza mpena su te, baanimateur baperdre mwa valeur. Mais parce que bazobwaka kimbwa yango nini animation eza mobutu e olele olele mobutu e olele bana Zaire. Animation eza mwana mulume mwana mutate tsembesembe matamate ileko mame mama tala makese maloi malofile mame sango ozomona. Me baleki na biso lelo baanimation po bakoma nango kaka soki abandika alingaki akota alingaki kitisa matisa, problème nini? Sagement eza te. Apparemment noye bato badécalé mpe babomeli bango kope. Bango. Bato badécalé, est ce que yo mpe osimpose bien na bato badécalé nde bazobetabeta bo? Papa, yokaki te bozoba esalanga ndo akima mbula na ye ebale kombe koma pimbwe akoti na elise avion koluka kopimwa likolo makasi bipimbwapimbwa na buzoba na yo ya kolekisa maye otie to oye toye, on s'en fout. Eh! Mayele eza awa ya animation ekóma suna ya chant makasi. Ah, c'est l'Austral Poutine. Mais déjà par rapport ya soki tobi tokoma nde tokokoma awa déjà na mois d'octobre oyo toti kolekisa awa, toza jusque là, toza déjà na mois de novembre, mais na mois d'octobre toti kolekisa awa ezalaki mpe soki tobi tobeta masolo ya baanniversaire ya baconcert na baoyo ebetamaki na baoyo erataki, je pense que ya yo mpe eza na kati, parce que yo mpo c'était prévu otia concert mona mois d'octobre ya année moko euti ekoleka. Année oyo elekaki, c'était bourgmestre wana ya commune, soki Kalamu soki nini, ye moto asalaki baconnerie wana. E année oyo bapekisaki par rapport à baévénement, bato bayaki kodaye et puis voilà. Et mais ntango rataki baconcert na wana mpo oyaki na sujet mokeri, genre l'actualité, bato baoseka se abetaka ne concert ata tie date abetaka te consort. Bongo. Et lelo oyo au moins mpe Fally mpe araté baconcert na ye, c'est normal. Donc soki moto atie badate araté, ekozala yango mpe normal. Papa, musique ya Congo makiona ekotaki trop, yango moni ekomobetela bango boye mbunda bana mai. Omoni nzembo moko yemba mabe akomata na ngomba sukasuka sokokita bana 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 biba batibadabatita, oyeba nzembo wana eyaka bongo na musique ya Congo, parce que ebele babeta musique na inconscience, ebele babeta musique na ndenge ke botindiki botindiki botindi ntango akomi changele bino esprit. Même bapetio ebele bamusike na biso bao bakatisa kolata na bakipembe na bakimwindo, balata mpe bien te, baocrée mpe idéologie te. Bango mpe mosusu baye kobebisa mpe miziki. Baleki na biso ozomona mingi mingi baye kobebisa miziki. Bakanisa neti koboya eza esprit. Neti na otala petit na nga Robino. Makambo na ye na Fabregas. Akokotisa nga mpo ayoka kino nayaki na studio na Fabregas. Kende ko osele yo. Moi je t'ai invité à Fabregas. Ya problème te. Ye nde moto ezobeba mpo ndako ya mwasi avandaka. Eza ndako na ye to ya mwasi? Eza ya mwasi. Alakisa buka lupango. Oh. Ba petit wana nde ozomona wana, baza kaka vie na bango eza copie sur copie. Copie sur copie. Alataka bilamba ya ndenge ndenge. Les plus beaux. Les plus beaux raté na mokili. De la République de RDC. Yoka na bisa yo. Croyance na bango ezalaka ba plus beau R Michael aocha Choko. Sikoyo ba pilili ba bimi croyance wana ya rasu te. Yo so mona na Louis Vuitton ba o défiler se mutu moko boye. O belle o beau nani non ba défiler ça ba sala ba sala ba défiler mona éthiopienne. Auti na ba poussière mais olata Louis Vuitton cher. Croyance ba bololé et ba plus beau wana. No ba petit wana. Baomona te nzela eza te. Boye biso toya na ndula ya Congo to faire face na ba vie na biso. Et puis toleki totelemi. Génération na bango qui fait la fierté. Baya kokosa kaka baza na génération Fabregas bango tout. Mais eloko ezosala pasi yango wana comment yo ozondima ngo bango baoboya yango? Bakoboya nini? Fabregas aza guide na bango te, baboyi yango. Papa, Fabregas aza guide na bango. Nga na lobi nga na Poutine grande puissance. A guide na bango. Ferre aki chef na biso. Fallait aki chef d'orchestre ya quartier latin. Bah oui. Donc boko changer logo tende ezali eza bongo. Oh papa. Moni fabrication bokosa na liboma. Aniataka ndule. Et puis kolata ayebi kolata. Yo kotya Fabregas na Robino batala batema bo balati obe bakie magasin yo soki mona Robino na magasin ba petit bazosala kaka copie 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 copie. Yo ovanda na télévision oloba na sele on dirait camarade na yo. Moto asali ba pluie na ba beau temps jusqu'aujourd'hui ayali petit na nga. Sentiment ndaka mwasi musique nini osali otekaka nkuyu osomba pale wana oteki nini? Na misu na misu. Ah! Ba 32 millions de vues basalaka wana. Yaka na mbongo te. Oyo ba fufu wana. Ah! Yaka na mbongo te. Papa, moi ba petit wana. Ovi Blaise Bula ba rende kita ebeta bango un jour. Ba petit oyo tout ozomona oyo. Baya ba présenter ba buka mapango na bango maboye kpank o ndako na nga kpank o piscine na ngai. Bato bako falsifier ba document ba ça. Oh. Soko falsifier. Soko falsifier. Toke na commune. Oh, toke ti na ba chef de ya quartier. Toke ti ba chef ya quartier. Chef ya quartier so akosi. Toke na na nini na nini. Hôtel de ville. Hôtel de ville. Bakokima nde omwe Ozwaka confirmation. Ah! Moto aka na mbongo, nayebi te soki nakoba ndenge nini. Ba petit bakokosa trop. Mais problème pesa sikoyo epassé leo bato mosusu ta mosusu ye non seulement ye mais Jatamisine mpe également mpe l'autre fois te koloba ozokota ba dossier tellement ebele. Zala posé mpo na ye abi faut ozala stable, faut ozala na position moko. Ye aza na soda molongo, ayebisa nga grand mariage nazala stable. Ye aza soda molongo, nga na kozala calme. Kotaka ba dossier. Omoni te kayaki, ayaki alobi azongi na ye. Fallait continuer. Natinaki 2 3 maloba kaka. Mais nayokelaki mawa mpo amwana mai, il a des enfants et puis a combattant tobundi na bango. Et puis abetaka pa vie nanga Salvatore de la Patria. Et ça la propreté un jour na ke concert a vie nanga mukulu ata pona kotala kaka. Ye aza na kati ya koma mal à l'aise. Yango moni ah totiki kaka et puis toya bana wenge, ça sert à rien. Mais ayaki mabe. Omoni ta koti ye moko. Bowelaka nini finalement? Bon. Tana eloko towelaka te po toya voix moko te. Badiversité ya Wenge esi esila nango. Ye akoma soda molongo, ye atikala soda molongo, nga na leader, to na eloko towela te, mais on est des frères. Ça n'engage que ye. Makambo azalaka na mutu, ye moko aye makambo azalaka na mutu oyo aya koloba, parce que bacri abwakaka eutaka epa ba levier bavuzi, ngai eutaka epa Dadi Mayala. Ya kobenga nga détaillant, ye grossiste ya nini? Ndeti yoka limité, mais ye quand même aza na facilité wana kena ako improviser à tout moment, akosala makambo akosala. Na classe esengaka nde bulletin bakote yo, esengaka nde bulletin mpo bakote yo kitoko. Papa, baréalisation na ngai nde moto ebundela nga ya maloba na bango te. C'est des peureux, babangaka, bayebi force ya moto oyo. Kaluji number one, Ndombolo Sele yo number one, koyimbi ko kotiko ye nini na motu ne bile baa na eloko nini? Omemaka moko sikoyo yango okoti na ye, obakisi na parce que ye moto atindaki bile. Donc ti asalaki basortie. Ti asalaki biloko na bile, moto atindaka ye. Soki bameli bashisha na bango, yaya, yo ozomona te ke sele o wana fotake ye, ye babenge yaya zelo komona ngai fo nasala kaka boye. Gendarmerie natika kozala na comportement obila otinda ye wana, esala ye bien te. Aza mwana mai neti ngai, na respectaka ye, nalingaka ye, mais à part makambo wana, ayebi eloko ye moko azalaka nano motema, parce que nasali eloko moko te. Na respectaka ye, mais après na ye omona sortie médiatique na ye, alinga ya neti ameka magie. Omoi te koba alinga bimisa moto aki kobo, azongi so na kati na poso na ye, et voilà. Non, elakisi lokola ndeti azalaki na intention ya kosala mabe te, ya koloba no mabe te, onde batindaki ye. Te, batindaka ye. À chaque fois yaka babiloko na ye wana na eloko moko edérangeaka ye, eanimaka ye moko, ayebi. Problème nini? Nga nayeba problème nini? Nga ma grand maes boye, nasala baanimation na mboka esimbaka, nabetaka teni, navanda na mikili, naya kodévelopper chantamisi na tayo moko. Ah, musique, la musique congolaise eza tellement na makambo ebele, baréalité ebele, mais lelo kulutu mpe waze quoi, il fallait abeta concert na ye na Des Arena, azwi choc, akobeta te. Abetaka, abetaka, abeta. Akobeta nde na choc? Ah, nga mpe nabeta deya na choc na nini na Cameroun. Tuna vie tuni, nabeta na choc na Cameroun, nabeta na beki, nabeta. Mais yo ozalaki soda molongo, ye aza sikoyo leader. Leader esengaka fa azala bien mpo Abeta kaka, abeta kaka. Choc ya cheville. Abeta kaka. Cheville nde joueur kutu cheville akobeta te. Vi abeta ye match. Abeta kaka, eya bima lokola akimi komba. Akima komba ndeni concert ezali? Te, vi abeta kaka, abeta kaka. Totala nao ti badécembre yango soki okosimba, soki choc osila. Si Dieu le veut, mais vi abeta kaka, abeta. Mais quand même oza na ye, ozo Baza bavie na biso, vie oyo azoka asolaka trop bien na bapetit tour. Mais na ndenge ya ndule, vi abeta kaka. Asigné choc, azala. Asigné choc, abeta. Report esamaki liboso yaki faute ya bavisa, sikoyo mibale choc. Kasi sikoyo bato baoluka, sikoyo okenda avi azoluka baexcuse banini. Abeta kaka, abeta kaka. Na choc oyo bazokinela ve concert boye. Te, vi abeta kaka. Mais esalako ndenge nini lelo ntango ozomona, tant tobetaka masolo ya musique eza na kati ya culture, théâtre également eza na kati ya culture, nyonso eza na kati ya culture, ntango ozomona mpe bandeko mosusu bacomédien, napesa ete exemple ya Herman Amisi qui a fait le Casino de Paris, aye mpe ya centre financier mpe plein makambo nyonso, c'est bon, et nauti komona bauti konomine mpe na Kora Award, ntango ozomona bandeko wana baosala bongo na ndenge na yo moko mpe bokoza mpe fier ya koloba ke non, to wana comédien moko mpe humoriste moko osala mosala bien, et puis placer mpe lokwa international, baplasaka mpe bino bainternational baloko. Il fait bien son boulot, acadre yango bien, Herman Amisi. Et voilà, félicitations, courage à continuer, aza kooser. La plupart ya bandeko ebele bakokaka nde kooser te. La plupart ya bandeko ebele, namona Anse Luzolo mpe na Paris, aosaki mpe, amemaki sere na biso Gabriel mpe. Vie, il faut kooser, faut pas avoir peur des gens, parce que bato babangisaka kaka bato, okokoka te, omoni, tala kutu nini. So olandi kaka bato wana, obanga. Nga to natiaki ndule ya bato ebele banda ondima te. Bamonama nazwa vol na ye awa, ekomi mango ngbi, bato ebele baoprépare baya. Orépéta mpe na bamusicien? Orépéta mpe na bamusicien ya nani? Ya Patrick Beckham. Ya Patrick Beckham. Totala boye pa basinga ebe babangi, basinga ebengami pa tatatatata, bango na bavie na bango, bamboka na bango, pa pa pa, basali baje, baretire nga na beta ti na colère wana. Sikoyo yango moi nakenda nasala kombe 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 kombe. Sikoyo efrappa générique ya Fally à mort, ebetango kao ti lelo. Omoi tactique de jeu nde ezalaka yango ndenge wana. Dans la vie, il faut pas avoir peur ya mutu. Soki abeti na Vélodrome etondi, yoka sedi, yo osala yango te. Oh, eza ya botama na 4 mama non. Baincitation la haine na bango, baya nango na internet lokola toyeba yango, po biso tovanda ma bomona ma petit moso olandeli Facebook na ye boye, otala otya bafoto ya musicien songolo, bayaka kofinga yo. Ntango azofinga yo wana, babomo moral. Oka petit yango aza na 18 ans, 20 ans, babomo moral. Soki bolandi, ah, obangi bango te. Otombe na piège. Bon papa, nga nakendaka na bango kaka na lituro, bayoka tokotya bango loboko na tolo. Bamama na baseben eza wana. Dégénéré ya kafu ya moto, inshallah tolataka bavarezo, tolata bavarezo. Mais ntango esalamaka ke non, bino bamusicien côté ya bacomédie, omona comédie aleki ntango mosusu na émission, azosala mpe bacomparaison entre bino bamusicien, mais na bino bamusicien lobwaka mpe na facilité ya kocompare bacomédie mpe na ndenge na bango bikeni e na bango na minute oyo ye international na bango, ye eloko na bango ndeti ye. Non, nga aza babétise wana te. La vie appartient à tout le monde. La vie appartient encouragé. Mutu tu na coin na ye, na balimite na ye, jslc na bacapacité na ye, jslc ya koyaki moto aleki bato. La vie, ça perturbe à tout moment. Bao balekaka bato lelo, baleki banani? Et puis banani baoleka bato? Naopesa ko exemple, bamusicien congolais misusu baa na ba 3 millions d'abonnés, 4 millions. Moko ata mosusu salle ya 17 000 personnes, il arrive même pas. Salle ya 6 000 personnes, il arrive même pas. Salle à 1000 personnes, il arrive même pas. Ozomona, tosala musique, tolingana, to topesa plaisir na bato, ke toyaka kosala bacomédie oyo ke ngai naleki yo, oleki bato na États-Unis kuna, bavisa mbon okamba nzungu makasero ebeli bling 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 bling. Zwa bavisa, kende kobeta, bokoya na bahypothèse. Baloko akanza mpe barata baconcert, bato ebele balata baconcert. Mabe ya komata na ngomba, sukasuka esengaka ifo okita. Yango ekosamela bana mai. Bamusicien congolais bazwaka mayele nsima. Omona alobi akomi ona ses école de foot ya koyemba. École de foot ya koyemba ezalaka te? Ekokoma mpona bango. Bawi bato so baocomprendre te, il faut korenversaka bango baboule na bango mpo bacomprendre ke bosala buzoba. Ndulu eza vrai cop, bamaste ebele nde babomi yango, balingi mpe badétruire bajeune ebele, bajeune oyo mpe baolanda bango. Vraiment. Voilà, Poutine. Babule neti kokende mikili nde eza réussite ya ndule te. Réussite ya ndule eza kosala boulot bien, kozala na voix moko boye ya bien, kozala na baœuvre ya bien. Neti ngai naka boye, naka sauvé par ma voix. Tokataki chiki, toye kokota na ndule, Nzambe asungi biso. Nalongwe na maison mère na baanimation ya danger oyo eningisa mokili, moto akoboya te. Nabandi carrière solo, première nini, album ya liboso, mama na seben, nzembo ya danger na Fally Ipupa, nzembo ya danger na Mire Supersonic, nzembo ya danger na Ferre Gola. Yo songolo pakala oya oyebisanga nini? Tosali ba, ba tosali ba tosali ba, ba pluie na ba beau temps na ba maison mère wana. Aujourd'hui eza ko évoluer, gloire à Dieu. Mais bamasa mosusu bakwesaka bendele te, bamonaka te kino oyo esili. Ngai nakoka lisusu te te. Animation eza nango makambo ebele ebele te. Toyoka ba mwana molume, mwana muta te, toyoka yango eta tate eta eta. Rien que ta voix likolo ya musique kaka ekosala succès. Voilà, tokomi na biso na suka, mais il y a aussi une vidéo qui est devenue un peu virale. Tomonaki un comédien, c'est décor je pense, azoba na moningani mosusu comédien, alobi: yo comment vivre kaka le passé le roi sele oyo boye, ndenge nini? Non, peut-être asalaki na ye comédie, hein. Mais soki alobaki mpo aprovoke nga, ye moko présent na ye na passé na ye, c'est comment? Ye moko présent na ye, qu'est-ce qu'il a fait avec son âge passé na ye? Qu'est-ce qu'il a fait? Nga na présent na nga na passé na nga, nayebi oyo nayali. Mais nga na okondane na ngai te. Soki asalaki yango pour que atike nga, soki asalaki yango na ndenge ya comédie. Namonaki jour mosusu na nganda moko boye, on dirait azalaki na mwa bapasi ya kokóma place nazalaki. Bon, ntango mosusu ye moko ayebaki ke non, asala eloko moko oyo kinga na moi, je m'en fous, hein. Donc neti mwa soni ya kopusana pembeni na yo. Ayeba, ayebaki ke naza wana, akokaki kotelema te na nganda yango ndika awumela ete akei et voilà. Donc moi je m'en fous na biloko na bango. Soki oya moto asongolo, fais ta vie, hein. Mais nous on aime oyo tolingaka, bango mpe balingaka biso, balingaka biso et voilà. Akobanda carrière ne te, parce que biso bato lokola bavie ngadios, bamare evalavala, bambali osombo, bagrand prêtre, bavie baicone, bapesaka babiso bapeti oyo barespect. Ye soki aye na comédie, bon, de toute façon yango comédie, bon, on s'en fout et voilà. Voilà, tokomi na biso na suka. S'il faut lancer un message clé na balandi biso en emo, oloba nini mpo tokaba na biso? Na comprendre te. S'il faut lancer un message clé na bato balandi biso en emo, oloba nini mpo tokaba? Non, bazela album na bango ezoya, tokotia bango loboko na tolo. Naza nano na Kine pour bientôt. Nazozonga Panam mpona kosilisa babulo. Et puis clip mpe kala mingi te. Bajeune nyonso balingaka baya kobina, baya kokota na clip, babenga tala biso. Y a pas bien de problème. Et voilà, vraiment, medley ezobima, album ekobima. Topesi na date, faut tosisama babulo et puis nde toplacele bango. Donc nasi babulo déjà ti fin ya mois oyo ekozala déjà, donc na Bouclé kati, mpenza. Bouclé déjà. Tokomotala sikoyo, faut tobimisa yango quand. Et voilà. Voilà, basalutation déjà, bambote na banani? Oyo basalutation na Eric Masiala. Eric Masiala, napesi yo mbote place ozali. Fiston Boel, Bob Mukoko, napesi bino mbote place ozali. Dajongwaila Simplice Saundu, napesi mbote na ye moko. Vuvu Kaluji Tendance, Vuvu Kaluji Tendance, napesi yo mbote place ozali. Mak Dedi Malambo, Eric Ngoma Full, Vrai Joe, Vieux Boula na kati ya États-Unis d'Amérique, sans oublier Wenzami Nzemba. Nabosani te eleki na nga moko ya motema, Rodrigue Chibos Chibwabwa, champion yo yebi na kati ya Amérique. Nasepeli na bakado leki na nga moko Hipop Elofa, sans oublier Japonais Ayimbo, nakobosana te. Et puis tokobosana te Union européenne, Junior Bongongo. Tokobosana mpe te Christian Chadi Voando, Voando ya makasi. Na Eric Masiala, yo yebi toza na biso wana na Congo calme. Ah, toza na les Irlandais chez Fredi Ndongala, place toyaka, tokomaka toujours na les Irlandais chez Fredi Ndongala, esika moko ya bien. Omoni mbula ezobeta, mais biso tozomona libanda, libanda mpe emona biso kitoko. Et voilà, Cyril Kina Fumu na forme. Napesi yo mbote place ozali. Wilbri Kayembe. Wilbri Kayembe. Monsieur Titan. Ouais, Monsieur Titan, Wilbri Kayembe, yo yebi. La promo toujours, yo yebi esika towuti. Malgré tokoswana toswanaka, ya na leki ata baswani babongisaka kaka. Okay. Mais yo oza ya motema, heure moko tika koambete nga Wilbri Kayembe. Monsieur Voilà. Titan. Merci beaucoup, monsieur. Napesi mpe Marshal Dixon mbote. Oh. Marshal Dixon wana famille Ouais. malgré moto na biso oyo kitambala kenda, mais Marshal Dixon baza ba icône ya rap ya mboka oyo. Wana moto na nga tobandi wana toya badimi. Oh, je salue monsieur l'ambassadeur Clovis Guillon, vraiment monsieur l'excellence, bon week-end, bon boulot, qu'Allah vous garde, monsieur Clovis Guillon. Peace and love, Sirius Cram, monsieur Clovis Guillon. Voilà. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. J'ai dit un grand merci comme ça à toutes ces personnes qui nous ont suivis du début à la fin. Je vous dis un grand merci. Merci à Imak Makengo derrière la caméra, Elias Tranquille et Nabo Sanité Gradi aussi qui nous a accompagnés aujourd'hui. Merci à mon vieux Wilbri KMB, Monsieur Titan, je vous salue aussi. Et Nabo Sanité Kulutu Abale qui est le consolateur Jacques Beni Masela na kati ya Texas et Maître Isaac Mukende Chishimbi. Maître Jetro Moïla, Batutu Balingara biso, vraiment on est ensemble avec vous. Oh, prochainement, excuse-moi. Avec na kati ya Chicago. Na kati ya Chicago. Tozo fungola makambo ebele kuna. Wana Mémoire Budimbo na Madame Lisa Loboko. Soko bwaki bango mingi, okosepela pe mingi. Mama Lisa Loboko. Na yoka ba bwaka. Madame Lisa Loboko, donc moto asimba Kentucky, Illinois, mikolo akoki kosimba sikoyo Chicago. Donc bana mobali na ye Mémoire Budimbo. Famille moko ya paix, famille moko bayambaka bato bien na États-Unis. Neti nga moko na témoignage mpona bango. Nakóma États-Unis, moto abengisanga na États-Unis ezalaka Madame Soleil Diva na Micho Kerliker. Ntango nalongwe Los Angeles mpona ya New York, nayokaka coup de fil, monsieur Mémoire Budimbo abengaka nga mpona ke kobeta. Nakomama na États-Unis, bapesi nga na cachet na billet d'avion mpona kosala playback. Nakoma na tose familiarisaki kitoko et cette fois-ci il faut nakende so États-Unis na Chicago parce que bakofungola eloko ya monene na Chicago wana. Bana Chicago, c'est-à-dire que Mémoire Budimbu na Madame Lisa Budimbu baye wana, okosepela. Voilà, Maman Lisa Loboko, la PC Mambote. Faut pas motema ya Mémoire Budimbu. Motema ya Mémoire Budimbu, nayebi ke famille kitoko. Eleanor, Eleanor mpe aza wana. E mama na Eleanor aza wana. Ye mpe azalaka mwasi moko ya makasi, abundaka mpe kitoko malgré akoka kovanda place moko te, atambolaka mwa mingi. Mama na Eleanor, napesi yo mbote. Mpe et puis Chico, Chico, Chico Samu na kati ya Illinois, napesi bango mbote. Et voilà quoi. Voilà, tout le monde, prochainement avec un nouveau numéro et là, portez-vous bien. Bye bye. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Adoyoué, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune d'Ngalima, à Kinshasa.